Matondo bande kubalandi émission Afro Lumière to tondi binogo tondi pamba tete yebi ete bozali ebele bozui bongo momesano ya bolandi biso na kati ya masolo oyo matali kukiele matali bosolo masolo maye matali loliko ya baindo nde wana lelo lisusu tozongeli lisusu ntinu tuzolana na mbela ya bino moko bobengi tata lobola lui lolo botalisi biso avec sévérité ke bosili kolemba batu ya baindo oyo abima aloba yende ngai oyo aloba abima ngai nde oyo aloba abima ngai nde ti suka suka ekomaka kaka na kati ya politike suka suka ekomaka kaka ngai nde nkwatu lendo ngai nde mobikisi ya baindo ngai nde nzambe nde wana bobengi biso kosenga ete tokoka mpenza kotuna mituna oyo bino botuni biso toya na yango epai ya ntinu kongo tozolana na ntina te akoka koyanola bino tala ntina biso tozongi lelo tokani ete tokoma mpenza epai na bango na residence na bango mpona kosolola na bango ti kino mokolo bokomona ete mituna na bino mikoki nde wana biso tokosilisa masolo yango mbote ntinu kongo tata tozolana mbote mbote yenge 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 matondo ntinu tozongeli bino lisusu na émission elekaki ya mote toya na mituna oyo bandeko batuni biso tozongeli biso balobi ete pour une fois bato bayoki mpenza masolo ya moto akutana na mfumu kibango mpe azotandola yango baye balobela masolo ya nzela kongo liboso na bino mingimingi ezalaka kaka namonaki lumière mingimingi ezalaka kaka nayoki lolaka mingimingi na ezalaka kaka nayokaki force moko boye ezalaki na kati na ngai nde yango etindiki ngai ete nasala makambo oyo me na kolandela bino ndenge boye bolobi ke bomona mpenza mfumu kimbango alors surtout bato bazali komituna eske masolo yango eza ndenge nini na émission eleki bobendaki kobeta yango nzoka esili te o papa me okati ye mpona nini abina televizio ezali ngonga ngonga oyo bapesi biso na televizio ezali ngonga tokoki kokende odela te nde yango napesaki bango bilaka ete tokozongela bino mpo mituna awa ezali ebele tokogarde maloba te sikoyo ntina ntango bomoni tata kimbango auti akiti na mai bosololi na kati ya mai ya nkamba donc bozovivre donc ezalaki mpenza vision te bozalaki mpenza na kati ya nkamba bobetela biso mwa suite ya vision wana nsima tokota na bozingo ya mituna oyo bandeko batindeli biso matondo tika te nzamba mpungu tulendo ye moko tata kimbango aleka liboso na nyonso ezokoleka mpo tomoni ke lipepe ya mabe ezali me ye azali ntinu ya bantinu il est le saint des saints yango tokobelela ye azali mobikisi na biso mpe azali koko na biso ya yango alors mpona kozonga na motuna na yo ya solo nakotaka na mai ya nkamba ndenge nalobaki te na gauche namonaka yesu na droite papa kimbango mokanda oyo oza nango makambo na ngai ezali na kati ya réponse nyonso tu ndenge namonaki eza na kati ya kokiele wana le nakotaka na dando benite de nkamba desan dando benite de nkamba switi nango le libanga nazwaka ekiti na kati ya mai eroule mai ekomaka moto nakoki kosu kosimba mai te to ni kotia lokolo na ngai na kati ya mai apres papa kimbango alobi na ngai ke
libanga wana kuka kuzwa ngote mezonga akacha nda kumagambo yo muni tanga muno kona yutina kopesa yo kino na kopesa yo tango po bimisango libanda okokanga muno kona yo moko tia yeba yango alo nazonga kananga na nda tata kianga niteka sitata kimbangu kimbangu ye moko pito zaka kabiso misata ngai Yesu na gauche papa kimbangu na droite na mai ezaki ka pona banda ka operation na kota kana mai na 4 registre ngamu na liboso abifo na kota ngai moko 4 heures soki ledi 2 minutes inutile kokota suna mai wala restriction nga nazwa do nazaka kuna mtu liboso na kota kana tongo tongo na 4 heures mateo wana na kota kiti na kacha mai mbuni tano wana ya ne kokota na kacha mai ko se prepare do na befe onga na monaka nde yango wana na koko estime tampenza po na zaki na kati ya entrance na kati ya nguya na ye donc lo lere tata kimbango lo minanga ke okozo wango lisusu te libanga wana zonga na ndako nokoki kozo wango te po mai ekomaka moto nga na zonga ka na ndako na découragement mais le na kende ki na ndako na poko anango vers 15h na banda ki ko medite lisusu muke apre na monika ka mutu ayi ko simba nga na lipeka c'est-à-dire que na fuka maka na mbetu na chambre na moni ye ayi ko pose nga loboko na ye na lipeka beti ya beti ngai fale na sambela tellement que na koka ki pe ko sambela lisusu te apre na lali na nga na kodi pongi emeninga na sambela ka tempo pongi te emenaki ndenge pombi pongi ememaki ngai nde ye esika encore aye kolanda nga na ndako mkaka mokolokola kaka wana donc na tongotongo nango na mai na bapremidi vers ba 15h aye lisusu na ndako wana ezaki vision te ezaki ndenge toza nga na ye na kimona meso wana kaka na mboka nkamba na nkamba na nkendelo ndako ya liboso soki owuti na nkendelo kuna cité sika cité kwa vanda ki kuna ba pesa ki bisho to vanda ki kuna ndako ali boso na gauche ndako ali boso na gauche sika batia mwa nkendelo cité nkendelo ndako ali boso na gauche ndako vila wana ko wala o ya liboso na gauche yo nde sika ngana lalaka wala abimi kuna abimi alors sika nde masolo ibanda ki ngana ye aye ko pesa nga liboso akopye ko pesa nga iyano ya makambo eleka kina mali mais e biyano wana o apesa nga na mali réponse nango sikoyo yango nazo ko pesa lobi lobi oyo na mangenge ko pesa nga donc makambo kuna bo monaki oui na mayaka ya kamba oui bakanga ki bino monoko bokolo ba yango te oui ndeto pusani pembeni ya bilaka ete bobimisa makambo wana voilà. Wana na kendolo kuna na mboka nkamba ba bakoma mboka nkamba ba ili kendolo malamu donc abimela ki bino ntino mwa muke ata mwa muke disolo ezala ki ndenge nini tozela kaka na mais tozela kaka na mangenge nge wana no bakini apesa ngai mission ngo iye abande koexplike nga na libanga oyo ekotaki na mai mutu moko te ayebi sipika se libanga wana mukolo donc abande koexplikeyo sikoyo makambo oyo yo okoloba na mangengenge sikoyo esika wanga nayebaki teke akotindanga na mangengenge nayebaka te ero wana ero wana alobelaki nga makambo angengenge te eza na betape ebele oyo tosalaki nga na papa kimbango abimaka na forme ya ndengene na liputa kuna papa kimbango abimaki na liputa na desi na ye awa na kati ya mokanda oui aza na kati ya mokanda na desi na ye opage leko zwela biso bafoto yango yangoyo voilà oui mais c'est dommage na studio babimisiango malamu te po pe desi yango natikala nango na ba projet
mais ils ont pas de carton on a des bimaki malamo mais na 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 studio na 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 imprimerie et bimi malamo te ah on a pas de garde mais peut-être les gens vont na qui oui à bimelo na kendo kuna oui na lulenge abo na lulenge iyo tata na lisu na mona kai na lisu a bimi na kati ya lisu oui oui bandeko makambo huyo ezali ya somo ngo ya langai ambe mwanzeli mezali nkangeliongo kuna na mboka mpaha azalaki soki azali kotea amoni liso moko ya munene ezali kotala ye sikoyo tata tuzolana ntinu kongo tuzolana alobi yepe amoni tata kimbangu abimi na liso moko ya munene abimeli ye na ebite elimi ezali oyebaki ye to mpe kokokika komolenga na beti wana le nazaki na liso mpo namonaki ye moko na kati ya liso ngai nazotia na liso munene ye moko papa kimbangu na kati ya liso pembeni pembeni ezaki sombre mais lumière na kati na kati ya liso oui liso munene ndenge ngai namonelaki yango omoni awa ekatani mpona nani mai po tomoni kaka lessentiel nalakisi kaka lessentiel lisolo na ngai ezalaki ete epai ya mama elimi ezale abetelanga masolo oyo e abetelanga safe aujourd'hui 20 ans ke azalaki komona lisu ezali kotala ye me nalingaki tout simplement natalisa bino ete makambo eleki 20 ans donc bakutana na elimi ezale te mais bango bavivre même expérience elimi ezale se à l'équateur azalaki kokutana na nfumu kimbangu bakutani akei koteya amonaka lisu lisolo wana bobɔki nfumu ntinu tuzolana akɔti kutu na yango te mpo ayokana sango ya makambo wana te nde yango wana biso tozali koluka kaka malembe malembe tu bamakambo oyo bandeko na ngai ezali koparetre lokola baaventure est-ce que ezali baaventure tata oyo auti na poto un grand parmi les grands les plus grands artistes africains mais aye na makambo ya binene ntinu nde wana bosololi atalisi bino makambo akangi alobi te bokoloba yango ntango mpe ekoki ete bobimisa yango kasi yambo ya wana bosala bavizio ntinu nde bandeko batalisi biso balobi te azolinga abimisela o mpenza makambo nyonso te makambo ezali ebele ntanga kukiele okomona makambo mpo avant vizio ya nkamba amona bavizio mosusu avant nde biso toyaki tokoki kozwa mokanda na bino effectivement tokoki komona ma première vision ma deuxième vision ma troisième vision na mwa mokuse ntino betela biso première vision ezalaki nini deuxième troisième tokende mpo bandeko basosola makambo oyo mpo bandima kaka bindimela bongo te ya solo surtout na ntango oyo toza nango eza lokola zelo na kiyungulu kofiltre ya solo mais tata kimbangu nabandi ngai kaka te monamoni ye mai ngai naza kaka lokola grâce oyo ngai nazwaki soki namoni ye nazoloba nazokoma mpe nazokodesine nazoloba nazokoma nazokoma mpe nazokodesine okola ya mosala na ngai nasalaka ya artiste nazokodesine tozonga nano mpo otuni ngai nano motuna ya liboso nasilisi koyanola ngo tozongela ya solo ntimu ebosilisa nano oyo ya liboso simatokoo petetre bato oyo batunaki bazokozela réponse iyo bosilisa ya liboso ngai na le tokomi na ndako ayanoli ngai makambo nyonso tu tomoni kuna na libanga oyo ekoyaki na mai apesinga explication mais makambo ya libanga ekosonda ngo awa te naye kozwila ngo réponse après le ngai nautaki na mai ya esika na esika babwaka papa na lutendele esika babwakaka ye na mai na tono alobi ke kende kosalelaka sacrifice na bankumu bino bana lilaka na ngomba mangengeli
esika nde ayi kopesa ngai vision lisusu ya nkamba oyo ngai nakotaka na mai biloko ekokota kuna ayi koyebisa ngai explication yalipanga wana ayi koyekola ngai explication yalipanga wana libanga wana nde mokolo ngai nako tokofungola mangengenge yango nalobi ke le 20 kuna ya sanzu tozokobana octobre tokopresente nano misala ya mangengenge nde esika nakofungola ngo moke po bilaka na ye ya 21 ngai lelo nakendaki na nkamba pa ya papa kimba mokianganya alobi na ngai banda mosala na ye misala na ye nalingi namona misala ezalaki le 20 octobre mbula kuna eleki nasali presque inane mpona na ndambu mpona alakisa misala oyo alobaki na ngai namona misala misala oyo nakolakisa ye oyo nyonso oyo ngai nazwaki pa ya papa kimbangu kiangai pa ya papa kimbangu ya liputa na ndenge tosalaki liberation na basoti nyonso tu po biloko mingi ezali awa soki namoni yango yo kuto okopanike peut-être oui mais esengeli ndenge wana mais nayebi te awa na mokili bandima ngai te c'est leur droit me ngai nalobi po ezalaki ya ngai te papa kimbangu alobi te naloba nasala ngai nazokoaccomplir kaka mission apesanga mpo naboyaka yango te ye moko alobiki yo longwa kuna na mboka sikofo ozonga na congo ndapoto babenga na ngai te kutu balukaka ngai ti lelo oyo abi tozola na erreur nini ozosala kokokende te totiyango ka entre parenthèse wana ezali dossier ya ngai na bango oyo ete bitinda oyo mbenda ngo ngai nazwaki epai ya papa kimbangu mpo natosa po alobaki ke mosala na yo na pote esili fo zonga kaka biloko na yo yao alors kuna nde nakolakisa signification ya biloko oyo nyonso tunga nazwaka na bato nakendaki kolibere na Guadeloupe po oyo bazalaki deja bawe oyo bakufa bakotaka na avion ya libanga avion ngo ya libanga naza nango tika makambo wana tika bakokanga bandoki toza na televizio bandeko baladi makambo ezali awa ntino balobi bakendeke na Guadeloupe donc kuna mpe baindo bazali alors baindo wana ezali baindo oyo bautakaka na moke na biso na afrika bakendeke kuna alors ntino kamwa parenthèse moke mpona voyage wana osaka na maloba ezali bayaka na avion oya na bango nde na libanga oyo eza avion libanga bango nyonso bakota des millions des arbres abiboke na nkamba bakota na misé mokolo yango papa kimbangu kiangani ayebaka po azaka agite akokaki kosala te te bosotete tokele malema siko ozala bokomi na Guadeloupe esalemaka ndenge mpo tomonaki baimage na émission eleki totalisaki voyage libanga moko boye bosali makuku matatu siko ezalaki nde ya avion wana avion ezalaki na likolo bomonaki yango te po le naza koloba avion yango oyo milimu nyonso ekotaa po instruction nazwaki pa ya papa kimbangu ye moko kendo kozwa avion ezalaki na ngambu ya mai kuna ya ebale ya osea ngai nayebaki te ngai kamatami ye alobi na ngai nazwaka instruction le nakotaki makambo mosusu nazalaki okomiyeba te le nalobaka ifo sikoyo le nakosilisa neti eloka bino kozwi bililingi na miyoki lisusu ngai moko po wana mingimingi ezaka ngai te po ezalaki makambo ya tuzolana te eza makambo ya ye soki makambo ya ngai moko nakoyeba yango oyo nazoloba mais oyo ye nayebaka ngo te ngai moko après oyo baenregistraki na miyebi lisusu na miyoki lisusu ngai moko er tozalaki kosolola na ye abino
loko la bele li boye kende sikoyo yaka nango nabi me papa nga naza pilote te nazwa avion na ya nango awa abagoteri lwa pi abi est ce que moni aéroport te abi aéroport exact wana tozali na cimetière ya ba esclave permettez moi comme vous allez lourd il faut n'avoir pas pour ba zali tu esclave te ba zali bana bilaka pour vous na bilaka ya mbuluzi kimba donc na ba noir ba faux descendant donc ba ça bana bilaka oui Moi, je suis côté à Awa, exacté, donc voyage annulé, bateau, mais mission, mais déjà billet, exacté, pas si bon en gars. Bengi, Bakondia, Awa, na Bengi, bateau sécurité, la Bibatouana, Soki, ba Mexico, Kozonga, Kozonga, bonjour, problème, n'a pas d'attaque. Gaïté, mais n'a y'a pas de soucis, ma petite Kozonga, ma communauté, pour Bazana Manaka, y'a pas de mal, faut pas commander ma pédo. Délégation ya ba ndeko na biso ba kenaka na ubu ba yaka mibale na ladi sa bango na ndako tuzona sana ba photo eza pena na kola bisa bino wana après voyage bo sala ki na Guadeloupe o bokoti sa ki des millions da oui ba ye bango ba ye ka a wale ringa na ye na musuki mo ya juin bango ba ye na jie o ya mbulu Bango de Bango Pepe Bazali parmi Bana Bilaka, Yakuna Bonala Taki Bango, Fanyo Bana Bilaka, Nana Chip, Banda Lelo Boza Susu Esclave Te, Bokumi Bana Bilaka. Poisaki Matinda, Yemia, Papa Kimbango, Kebana, Lelo Ke, de Kuna Bolaza Bango Baf, Fanyo, Jacques Oi Papa, Nunzanko Siyalata, Yajon, Bana Bilaka, Yakuna, Lataki Bango. Bokomi boumbu na bino esili ko nakenda ki kosili sa boumbu na bango boumbu na bino esili siko bokomi bana bokozonga na Congo bokomona Congo na Afrika mobimba nde voyage nanga na salaka na Niamey ezali ki conditionné na makambo ebele bele ko na koyoka na bangumu ya Afrika mobimba lolenge nini to kwakeyir batua. Mais la plupart au bakenda na boumbu bazaki bandeko na biso bakongole papati bango na vitani na yaro baki ke boumbu fallait si na 2019 le 20 août mona kone na tikole mais biso bakongole to yibaki makambo wana te batinda mi oyo na bino bangunza eleki kaka boy. C'est pour cela que ngai na Kinshasa na Porto na salisaka émission mabomba mi ya misère à terre virée. Ce qui m'ont dit émission wana na honoraki date wana. Oyo bandeko na biso bakendaki boko nyoka e oyo boikokisaki 400 ans ya boumbu. 400 ans wana ya boumbu bango bakende bazaki na boumbu biso peto zaki na boumbu te. Alors, ils ont passé mingi pour biso tozoko sosola kaka te ke boumbu na biso esili tozoko biso misaka ka singa na kingo. Moni. Yango bakoko balobi grâce ne grâce utoba mindele na lopoto po bato baye bango mingi grâce ne grâce à celui qui l'accepte. Yo baye biso ke bima na boloko. Kende na yo lelo ezali libre bima na boloko mabengi kombo na yo abi ate soki na bimi na boloko na sali deja mbula zomi yao kuna mwasi azate bana bazate na kelo kulala au api malamu dafana na ngaka kawa awe na zana ndako kongo tuko mindenge wa po makambuwa na ngana yaka na ngo awa oyo tukamatana kana na directeur de la cabinet ya Tshisekedi combat au yaza na prison
Camere. Il fallait l'État congolais à pour la salle d'audience officielle. Bah, comment que tu me dis ça? On a payé ça 20 000 dollars, 15 000 dollars pour te couper dans le président. Il y a zonga dans le Canada. Beaucoup de temps après, président. Matondo bande kobalandi ah makambo ezali awa na kati ya mokili oyo tozali bongo lisusu kotalisa bino epe tozali na ntino Kongo tozolana oyo azwaki bimoniseli ya mfumu Kimbangu nde tozali kolandela bango na ntina ya bimoniseli wana pour que to déterminer vraiment le fond des choses peut totala etambuli na ye bazali awa bafandaka na mikili ya poto bakomeli biso awa po na kokoba kaka musala yango biso bangunza tusalaka nde tozali pe kokoba yango to benga bango nani ntinu ngunza tukanisi ete bayi na molongo ya ntinu na molongo ya bokonzi pamba te bazali wana libota penza ya makila ya nzinga nkuu alors ya bango awa tomoni ete ndenge babeti exemple lisolo bakendeki na Guadeloupe kokamwa ndenge bakomi awa na RDC toujours la rêverie mbala moko olieke exodus wana retour wana ya bafou de sanda makambo masolo ebanda awa pa toyoki ekomi na mfua ndeko moko na Congo Brazza mopanzi sango Alexis Bongo abengi alobi te babandi komo bongisa makambo yango na eteni ya mfua. Tous les noirs américains, tous les afro-descendants, oyo balingi bazonga, bazali libre ya kozonga. Mbala moko, tokoti si bango pe na contact. Nantinu Congo, pamba tantinu Congo, a nzoka, asi asala exodus wana sur le plan spirituel. Amema batu yango na libanga, akende kozwa bango na avion ya libanga, aya. Et olie ke makambe bana kobota ma awa, aya. RDC toujours distraction. Alingi akutana na mokonzi ya mboka directeur de cabinet catholique lelo na boloko aboyaki ntinu Congo. Yambo te tokota lisusu bokoba na bimoniseli mosusu wana po ngongi ezali kopusana. Est-ce que bozali sur ke makambo awa na Congo ndenge bakoko batindi bino? Est-ce que kotambola po biso tomoni distraction ezali makasi? Bampeshaki bino est-ce que lelo bakonzi bazo comprendre les marches que vous en avez. Vous ne pouvez pas vous aventurer. Je continue à faire des choses. Je continue à faire des choses. Il y a des choses. Et au moins, quand il y a un générique qui est Bilaka, il y a des choses. Bilaka, il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des choses. Tolongi. Makambo ya Congo eza mboka bilaka Kimbangu ya 21 yango tozali. Tozali omoni bana Brazzaville wana ozokoloba oyo baza kokende. Tozali kana bango omoni yango ezali awa na 2013 nga nazali awa. Na bana Congo fwa kuna. Oui. Tozali na kati ya foto. Na 2013 na France. Donc makambo yango ezopusana déjà. Oui. Mais na moni RDC mo ambassade ya Congo Brazzaville na nani bango nde ba soutenir ngai mingi par rapport na Kinshasa. Oui. Fumu Kimbangu yala kayala bozoti ya tembe awa kaka boye bozo kende Congo fwa ta mususu fimbo Congolais ya RDC, bozo sambwa, bozo sambela, mais pas ces zoba qui s'amène, nzale zoba qui s'amène pas nabino. Yoka, l'ambassade ya Congo fwa, nde bazo comprendre makambo ya retour ya ba noir américain ba ya awa, mais biso awa ambassade na biso pour que va pesa ba Guadeloupéen, passeport, visa volant. Ntinu bo tokoba bimoni seri, fumu kibangu wa monana na bino kala. Yambo te bokutana na nkamba tango bokendeki na mwa lumbango television oyo ezali mawa mingi 45 minutes mbo bete la biso mwa masolo yango pa bate tamoni masolo yango pe osuka lelo te bomona ndenge nini ntinu yambo ke bokoma na nkamba bokutana na mfumu Kimbangu les trois visions ezalaka ndenge nini les trois visions ya mfumu Kimbangu ezali les trois pouvoirs oyo nazolata na mutima oyo uzina kuwa zaki na oyo nazolata na butu na ngasi.
C'est-à-dire, il faut les Kamouana et les cas, il faut qu'on foute à Yango. Autour de ce Zongena, la Congo Yassika. Ngaï n'a pas foutu. Les politiciens ne sont pas foutu. Il n'y a pas de la moitié, mais il n'y a pas de mais il y a des qui sont des gens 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 qui sont c'est-à-dire, bon réviser les gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont des chapitre qui sont des gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont des gens qui sont et si tu as yambo, abanda, à quelle amela? Nandirangongote, mena nirako. Nirako. Voilà. Alors, na bandaki, et puis na eko sala, o yo table race et divinité, ezali ao. Alaki singai, ndengeni ni tozali, ne yule. Ezaki li boso quatre races, bongo ya cinquième, yango babengi hybride. Po mwindo, na mundele basanganaki. Et pesa gibiso, pasi bisusu koleka. Pour ma campagne, les bandaki et salamalaki na Congo, et salamaki kuna l'Egypte. Wana bako konabiso, bazaki déjà l'Egypte, ndabo bazaki n'exode. Congo et bandaki n'Egypte tete, Congo et bandaki na. Ah, moutou a bandamaki, a botamaki n'Egypte tete, moutou a botamaki, a bandaki, création bandaki na montagne, na biso, awa, na Congo MDC. Pour les amis, Congo moko. Mais montagne wana nzambe ye moko azako reini na kati ya montagne wana volka po nzamba za kamoto azaka madini te moto le feu lui il répond nde esika mutali boso mwasi na mobali basalama mabota pe ebandaki sikoyo na Angola o bazo benga Angola mais Angola ezambu nene esika batiaki bango o esika babengi bo Congo ya ntutila nde esika mutali boso oyo mwasi na mobali basangani maboti bak mtu wa liboso oyo abota maki ezali chiffre 2 obiso bana bilaka to portaka chiffre 2 ba o babeki pelekete azaki mwana mwasi bazaki mibali mapasa le ribota liboso ezaki lipasa oyo babeki 2 na 5 chiffre 2 na 5 n'explique na pesa explication. Il y a chiffre 2, et il y a le chiffre 5, et il y a le Oyo, et il y a un ramené pisson à écriture, Mandombe, il y a papa, Wabeladio, Azoua qui a mis des briques, à Bandaki, na chiffre 2, na chiffre 5. Donc, il y a un zongi sa pisson à écala, et qui est là, mon abisso, na libota, et il y a un sang entre moi, si na mon bac, au babengi, et donc, on a pelekete. Na pakundu mobali wa pomba kota maka na baba pasi mwasi ye mutaporta ki chiffre 2 pomba bengi pelegete mobali ye mutaporta ki chiffre 5 ye nde babenga ki pakundu c'est facile pelegete mwasi pakundu robika ka pakundu papa chiffre 5 2 na 5 bongo et ça là qui 12 tribus ndambo kenda ki na exode nde bango basala ki 12 tribus o kenda ki na Egypte 12 tribus musu se kenda ki te tikala ki na Congo ya toti la bangonde er basanga na ki to sali mbanza ko wana c'est une parenthèse ti nu parenthèse wana et ko pesa li susu pito pal donc puis to yebi ke 12 tribus za la ka Israël makambo babanda 12 donc za Israël te do za la kende biso nde bandela ki pa na biso et pas de la kipanabiso. Pourquoi si ko yongai na kati ya ngomba na zo sala ndaku ya makubu matata bido bo yibi yango tina te soki na lobi na kongole makubu matatu ndaku wana makubu matatu bo pesa nga explication moko te bo pesa nga explication po to yibi yango tina te bakolo bakaka yango tungi tongi kongo et tongi kongo na deni mais si vous avez ma coucou tête, vous tonga Congo. Si vous avez Congo, vous avez tonga. Yango avez toujours na monoko na biso. Ezali période 21, ya ko lo makaka ba discours te. Il faut que l'action. Makambo wana esala pour na misala. Deuxième vision,
Bon, deuxième vision, c'est que yango ils ont permettre biso oyo viser les bosso et ça les spirituel. Oyo makambo et ça les spirituel et na biso. Et ben les na biso. Bonzambe na biso. Oyo bonzambe na biso et ça les lié na bonkoko na biso. Alors maintenant deuxième, troisième wana oyo ils ont zongi sa mboka na biso na ndenge nini tokokonza mboka. Tokokonza mboka na lolenge nini. Po ye moko na ba politisye bano baka Congo ezali n'importe. Ezali n'importe quel pays te. Mais yalo, bozo konza ngo ndenge nini. Tozo konza ngo na constitution oyo salami na Belgique. Oyo ki papa kimbangu alo baki yango wana te. Est-ce que biso na Congo tozangi batu yo basala droit bako sala biso constitution ya kitoko? C'est-à-dire que Belgique akenda te ba Belgique bakenda te bazo konza biso kakati lelo oyo. Tozo ko sala constitution oyo esala maki na Belgique na Liège. Lui Michel Azaki mutu azo ko sala tirer des filles de ficelles. Troisième oyo troisième vision. Il y a des gens na invention. Technologie. Prospérité. Pour ce qui est sang ici, il y a des gens qui ont été Congo, Togotami, Mbotama, Yasika. Toko misiko yo, ko kreye, to bimi, to zongeli, makambu na biso. Oye mona naka na oye babenga ka osi di shango. Mbibi makamba osi di shango. Teoki mwana eteni moko boye ya. Oye babelje bazo wati lele oye bazo ongi sangote. Osi di shango. E salama 15-18 mil ans avant naissance à Jésus Christ. Moïse koko na yo abani ko sala mathématique chimie. Koko na biso. 18 000 ans avant Jésus-Christ. Voilà Jésus-Christ. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez toujours que vous avez dit que vous émission vraiment beaucoup à la dessus parce que Tinou avec lui émission il y a 45 minutes ils ont dit que 10 minutes donc tellement ma solo est allée bébé. Ah ouais bonjour mon a troisième vision. Il y a Tinou à tel ça qui vient nous aider. Tango azalaki ko yoka mfumu kibango tango azo bimela ye ye azo koma azo dessiner pe lisusu donc azalaki ko koma ko dessiner pe ko bomba yango il y a trois niveaux de conservation bani ko ça. Alors ntino bomeka ko limbulela biso ba de ko kuna na bitando bikepi ya bango ba moni image oyo mais ezali nini au juste. Et puis, bon, que l'image, il y a troisième vision, ils allaient pour na coquer la nabiso. Alors, rapport au nini. Bon, mon aki nini aussi, c'est na moi combat. Coquer les badis, au moins, il y a soleil. Kuna, il y a beaucoup. Avant, ok, là, il faut respirer. Yo. Donc, awa, moutou, oyo. Donc, mon aki. Source d'inspiration. Tu nous bandes, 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 tu nous mais on met à colimboler là ah ouais bah moni soleil oui moi ah ouais tout moni na c'est le col à ma couleur oui ah ouais le col à ma couleur ma boko soleil ne mutu azo ko inspirer azo ko refléter biso toza na c'est biso toza na mokini na oyo baza na mai mais ma boko wana ikititi na c'est ezo ko fouiller ezo ko sala. Maboko ya soleil wana oui de bomona ki mutu oui a pesi mutu na ye eza lokola soleil oui nzote comme lokola nzete nzete oui et puis misapinaise ezo ki dati na makolo oui ezali la racine pivotante ça pivote eza ki kokela mais wana eza image ya tata na biso mais oyo biso to ko incarner na création. Moni basava bazai belé nga na enregistré déjà basava bonia
na Congo kaka. Bo bazo sala mituka. Basa sapa bazali ndenge na ndenge ba bazali négligé. Mais oyo bakuki ko sala mituka bazali. Bazali mais bazali négligé. Bakopé sa bango moyete. Po il fallait to longola nanu. Bibi tutu oyo bututu oyo toza nango. Biso to tumba ki mbeka. To komela ba présidence bango nyonso tu. Mais pas tout président, c'est quand Bango mi nani wana ba kale biso ba yo bikambo wana ezate. Le to tumba ki mbeka ba yo kotia eloko na bango yo yo na ezba. Comment on appelle monolithe. Kaka pe yo na banda lungo. Et si kaka pe yo nous là tu vois là to me to lié là ki ntaba. Oh le to tumbi mbeka. Papa ki mbango lobi ke bino bankumu bozo ke ne kolia ta ba place wa. Nga na yeba kate ke lobi lobi makabu. Le quelques jours après, vous écoutez un monolithe. Oui. Si vous voulez, il y a na banda. Na banda. Ma cambe, Zalia. Mais Bapandi, il y a un mot. Mais Bissot, il y a un tabac. Tu as déjà une place. Bon, on a déjà coupé ses réponses. Ce qui te l'a dit, ma cambe, il y a un timba. Congo, écoutez-le. Pour ma cambe, il y a un timba. On néglige à côté. Au bas, on néglige. D'abord, et Talibango. Kimbangu siko ya zoya en action. Alors, les petits troupeaux réduisent. Tous ceux qui ont été invités, mais quand ils t'attendent, ils ne savent pas qu'ils donnent le temps. Tango yango yango. Mingi balobi 21 élégité. Donc, on a dit 21 misé fungami. Mais après misé, oh, centenaire la papa Kimbangu. Misé fungami. Et les qui gagabo. Et après, rien. Mais papa qui m'a dit que je vais continuer. Je vais dire que je vais libérer Mboka. Congo, Afrique. Nangomba. Kuna Nangomba et Sika Kotier, Nanga, Kiti Nanga Yabokondi. Abiba Belge. Bakange langa le na kota kana nzete na baoba kuna na ville kuna na ancienne ambassade en Belgique taliboso na mopandi et si kankengo salanda kuna ye ya ya vitre vitre na mopandi baoba moko za watu baoba wana et si kankumu oyo ngobila ezaki nda kuna ye ya ngobi aza kufanda wa na mangenge no. Nazolo baba baba oyo papa ki mbangwa kota ka le ma belge bazako landa ya komi komona na mutu oyo ndenge nini kuna o akufa siko ya zoko mona na ti yao ki mbangwa ke awuti na regina a traverser boulevard boya koti alaki si musa pika baba na na gombe kuna alaki si musa pika ka boyo baba ifunga mi akoti kuna alobi ke yo tuzola na bankumu bako lati sino ekoti wana bako fandi sino na kiti wana ku bimisanga na baba. Et ça, la macawa, mboule ou ticole. Bamkoum, bameningakuna, toke daki, na kobele la lumumba, toke pa ya kasafu po bangonde, makamboyo, papa diangenda kufela, azokela kan accident ya nani ya accident ya kunda masang, et ça contre nanga. Ma bele wa zaki ya koko nanga, me, oye zika, koko nanga, bakuta nanga nam. Kimpa vita avant rakende ko kufa kala eza makapaka avant kimpa vita ke ko kufa makunde la kana kunda masanga o bakimbangise balobaka luku kunda masanga eza contre nanga matondo banduku balandi to komi na suka emission awa na moni pensa makambu ezali ezali to tuni kutute mituna nyonso to zala to yaki na yango. Rendez-vous et joignez tout kozala na mangengenge kozala le 20 octobre tout kozana mangengenge peut-être kuna tout kozwa occasion à kotuna mituna ebele ba chaîne et kozala ebele awa tout zali na nokaka na Congo Media Channel mais tout koli qui est le 25 tout zala ebele pour que tout panza sango oyo tout mituna pamba te ba ndiko na ngai na kati ya mukanda oyo makambu esali ebele. Biso to tangi yango kasi sengeli na bino pe boyi ba makamboyo na bozindo pamba te ezali lisusu te kaka simple vision mais ça se matérialise. Les afro descendants commencent déjà à descendre
et bazo le cas plus na nzela ya ya foi na Congo Brazza RDC distraction na distraction ils ont ça la passe ce qui tout ça la quand même na émission ya 2 heures et linga qui est son abisso tout ça la koboni ba bo bani kobozali na ba chaîne de télévision et belé bobenga numéro ezali affiché na se porter tout accélérer tout le bisana nous tata ou makabazali na yango ezali belé ntino émission et comme na suka bo message nini boko ki ko pesa e pa ya bande ko bazola na bino na pokwa ya lelo po na mai matali yo biko ya bayi message ezali lokola mwana na yo azo bela abela ka bikolonio sutu na ndako na yo oko luka munga ngate oyi batina mwana na ngai abela ka bikolonio sutu yo tata na yo mama ofandika na ndako mama wana bela katango nyoso fani na ndako bimi pe uya wa ah mwana ngobe ya bela kabisa sanko luka c'est-à-dire muto muto waza maladi mwana tende tata na mama siko na zolo ba ba kongole ba intellectuel bazali tozo ngananzo sima total to mituna po ba intellectuel basuki ba komi bazoba intellectuel azali susuti ba komi na bango bazoba ils ont ça dans les passes. Ndenge Congo ils ont connu basolo boy partout tous ont pas kokonza ngote. Embouteillage et comme il est là normal. Salité et comme il nango normal ça mu congolais azo ko vivre na salité na busoto. Ah. Busoto ngo biso biso bana bilaka. Ngolo zikimba. Ce qui te landi busoto ngo to ligo bongo na ngoi ko mambongo. Tozala na ola zana mato ya boyoka ayoka motema kondima andi menga na zana posa ke kongole to fongola totala na qu'est-ce que ça va donner mikimbango batie na kayo tembete na suke ni kakawa matondo matondo bande kubala ni to komi penza penza na suka ya emission na biso liloba ya suka po na emission ya lelo pa ya ntino kongo takatu jolana ezali ete kimbango batie la kayo tembete bandeko biso masolo oyo boyebi toute la jeunesse tozali na bino kaka na kati ya makambo oyo tozalaki na suki pembe te tozokola kaka na yango alors totanga pe biteyelo ndeko na bino awa azali l'un des plus grands peintres de l'Afrique bavandi na poto bazali pe mutu ya nzala te baye kaka na masolo ya mfumu kimbango alors masolo ya bopoko franchement est-ce que ce qui nzambe na yo a simbité a bongi cité mboke zo lumba solo Kinshasa et baby kasi bino batu buluba kate si ton dieu est incapable essaye avec le mien parce que l'incapacité ya binzambi nzambi yo bino bozo sala e mona ni penza ndiko na ngai cameraman e kata kuna na suki wa poma kambo isala kapasi na motema tu peux coûter un embarras. L'enjeu, ce n'est pas d'avoir la foi, parce que dans la spiritualité, on n'aime pas les gens qui ont la foi. Vous voyez, c'est même des esprits faibles. Il s'agit de connaître comment le Créateur agit dans sa création. Et c'est ça, c'est là où se fixe, je dirais, la différence, ce qu'on appelle la ligne de démarcation entre la spiritualité et la religion. Il n'y a pas de manipulation dans la spiritualité parce qu'on vous enseigne la loi.